Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur, shalom, shalom, na pokwa lelo to kutani susu na prière ya pokwa lelo afin que tu aies beaucoup kumbisa nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, est-ce que tu es là ce soir, tu es là, mon bien-aimé dans le Seigneur, na pesibino mote, na kombo na Yesu, bino kuna na kishasa na pesibino mote, na braza na pesibino mote, na Luanda na pesibino mote, na Pointe Noire na pesibino mote, na pesibino mbote bino nyonso bandeko na ngai bozali connecté na pokwa lelo awa na Europe na pesibino mbote mema mingi bandeko na ngai kuna na Amérique du Nord tango biso awa tozali na pokwa tolingi tokende kolala me bino bozali na moi makasi awa na ezali makambo ya Nzambe na batu na ye lolenge Nzambe asalela mokili na ye mutu mokote mutu ya mayele mokote akoyeba ko changer yango ni biso bana Nzambe tokoyeba ko changer te yango de place Nzambe alekela biso mayele yango na ye na pokwa lelo bien-aimé dans le Seigneur tobondela il y a prière il y a pourquoi prière à ne pas louper prière à ne pas négliger ndeko na ngai kokende komibwaka te na mbetu ete nalala na ya koprie nsima okosala erreur moko ya munene mais bondela nano tobondela nano bien-aimé dans le Seigneur avant que de kolala po ete butu ezali temps ya inconscience tango ete conscience na yo ekoyeba kosala te yango nde tango monde ya ténèbre bango balalaka te makambo mingi esalamaka na butu yango to préparer terrain balingami kati na nkolo to préparer terrain afin que tango bakoya bakuta ndako na biso déjà musclé ezala déjà blindé miné verrouillé bayeba kokota te na micro na pokwa lelo ezali wa bino monte Philippe po ete toyeba kobondela ensemble toyeba kobelela Nzambe na pokwa lelo balingami kati na nkolo libondeli ya pokwa benga pe muninga appelle ton frère appelle ton cousin appelle ta voisine alléluia bien-aimé dans les ezali kaka na téléphone tokokutana wapi tozokutana ezali en virtuel tokokutana te bien-aimé dans le Seigneur mais ce qui un jour Nzambe akopermettre ete tokutana tokoyeba pe kokutana tokomonana Nzambe akozwa lokumu mais balinga mikati na nkolo avant tobondela na pokwa lelo tokotanga maloba na Nzambe yango de maloba oyo ekoyeba ko introduire biso na prière ya pokwa lelo tokotanga maloba na Nzambe na mukanda ya Psaume chapitre 127 verset 3 Psaume 127 verset 3 elobi nini Bible elobi boye voici les fils sont un héritage de l'Éternel les fruits de tes entrailles est une récompense. Voici les fils. Fils wana ili koloba d'une façon générale bana. Tala bana bazali héritage ya Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur. Un sujet important. Otozali ko aborder na pokwa lelo. Ezali ya bana. Bana oyoyo zana bangwana. Ezali Nzambe muto apesi yo bango bien-aimé dans le Seigneur. Ezali héritage kouta epai na Nzambe. Yango esengeli ete to batela bana o malam. Esengeli ete tomi pesa pona bana o tozali ba gérant. Yango nous aurons des comptes à rendre devant Dieu pour la gérance ya bana oyo banzamba apesi biso. Même bino bana pe esengeli boyo ke la biso baboti. Yango nde ezali très important. Vous les enfants, vous devez aussi obéir aux parents. C'est très important. Alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur, n'a compte à rendre. Tozali comme on a été, bana bazali ko beba mingi, bien-aimés dans le Seigneur. Et pourtant, tango oyobiso tozali, ezali tango oyonkolo alobaki était akosopa molimo na ye, même na bana mike, yango bien-aimés dans le Seigneur, yango kaka na tango oyonkolo alobika akosopa molimo na ye na bana mike, kaka na bana wana, yango nde satana akote libango, bien-aimés dans le Seigneur, akote libango, bana bakomi na ba drogue, bana bakomi ba impoli, bana bakomi ba tetu, bana bakomi ba lingi kela cité, bana bakomi na makambo ebele, bien-aimés dans le Seigneur, et Seigneur était totalement. Nous devons beaucoup investir dans la prière pour nos enfants, bien-aimés dans le Seigneur.
ndeko na ngai atako yo kokoloba ke non ngai na boti te nazana na bana te ndeko na ngai okokobanda kobongisa banda sikoyo ke bana oyo kobota oyo kobota bana oyo bakobetisa yo mutu te bana oyo bakozala mobulu te bana oyo bakozala bana kimia bana oyo bakolanda na biso na nzela na nzambe po ete nzambe alobaki ke bana na biso bakozala basali na nzambe bana na biso bakozala badisiple ya nzambe yango nde tala lelo ebele balingi kutu ata kobondela te bien-aimé dans le Seigneur moko ya baraison ezali bareseaux sociaux oyo bana bazali kokota ezali badessin animé mingi ya badessin animé ezali badessin animé ya monde ya ténèbres bazali koinitie bana na biso na kindoki bazali koinitie bana na biso na occultisme banda bazali nanu bana mike po na ndenge bazali kokendele boye soki kaka bameki kaka kolakisa ye sorcellerie soki bameki kaka kolakisa ye occultisme akosadapte facilement parce que ezali biloko mingi bazali komona déjà na badessin animé ase alie biango badessin animé mosusu ezali badémon mpenza bakota bazali kosolana bana déjà à travers badessin animé yango de contrôler badessin animé nini oyo bana bazali kotala na ndako tozali na gérance ya bana oyo bien-aimé dans le Seigneur esengeli ete tokeba to investir beaucoup na baprière ezali te ke toselamantaka mingi mwana oyo akomi boye mwana oyo ayokela ngai te mwana oyo akomi boye mabolongo na yo na se mpona bana esengeli ete okila esengeli ete opase ntango mingi ya kobondela mpona bana ya kolie bademo wana ya kobengana bademo wana kati na bana ya kopikola basemence nyonso oyo mungu azali kotia na kati na bana na biso bien-aimé dans le Seigneur tokomi na ntango moko mabe koleka oyo ke mungu na akoti na kati na bana yango nde biso totelema na prière yango nde prière na biso apokwa lelo tokobondela mingi mpona bana tokobondela mingi mpona bana yango nazali kobongisa nayebi te ndenge Saint-Esprit akokamba biso tokobanda koluka ntango mosusu une fois par semaine ou bien une fois par mois tobanda kobondela uniquement que pour les enfants yango nde tina oyo nzambe amemi biso na prière oyo ya famille na prière oyo ya mabota po ete mabota ebonga na bana babonga bana yango bakoma mpe respect yango ezali baesprit nde moto ezali koanime bango yango nde bazali koyeba te nini oyo bakokosala okokomona bana na biso bakoma à 16 ans assez aboti déjà ndenge bien-aimé dans le Seigneur okomona bana midele oyo tozofanda na bango na bamboka oyo bazali koya kobota na leta me bana na biso yango nde ezali milimo wana mipepe wana bien-aimé dans le Seigneur esengeli ete tobondela mingi mpona bana ndeko na nga zwa ta na baprière personnelle na yo ke ntango mosusu une fois deux fois par mois ke ozali kokila ozali kobondela mpona bana na yo ete bana babonga bana oyo tala ebele bazali kolinga lisusu kotanga te bakomi na badrogue bakomi na makambo ya lolenge na lolenge bien-aimé dans le Seigneur esengeli totelema yango nde na pokwa lelo toyaki mpe ete tobondela mpona bana lelo tokobondela mingi mpona bana bien-aimé dans le Seigneur zwaka ta na yo ete obondela mpona bana na yo ata oza na ye moko bondela mpona ye bana na biso esengeli tomona ete balanda biso génération na biso soki tozalaki na baparent baoyo babandaki kobondela lokola biso tolingaki tokoma boyi te bien-aimé esengeli ke kobanda bana na biso babanda génération yake babeta to lobaloba ke batata na biso baparent na biso bazalaki bachrétien. Alléluia. Yango nde tozobondela nzambe na pokwa lelo yango nde bana bazali héritage kouta epai na nzambe ndenge toti kotanga na maloba na nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, les fruits de tes entrailles est une récompense. Et les récompenses, Zambo Oya Pesio, bien-aimé dans le Seigneur, Talaban de Coming, Oya Bazali qui Bazana Mabota, Ndege Bazali qui souffrit, mais Yo Zubana, Ngana Zubana, bien-aimé dans le Seigneur, et les récompenses qu'on t'a pas dans Zam, Ndekonanga, Yo Peso qui est au Bota, Kate, aux Zola, la prière, Yamba Mabota, na Combo, na Yesu Masia, Yamba Mabota, le Boko, na Zambe, Fongo, la Mabota, au nom puissant de Jésus-Christ.
Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Et les bana na biso bazala sujet des joies pour na biso. Bazala sujet des joies bien-aimé dans le Seigneur. Au mona boye ke bakomi kotala boye. Au docteur wana papa na ye Kingandi, papa na ye Philippe. Au mona ke mona boye. Au ministre wana papa na ye Philippe. Bien-aimé dans le Seigneur. Et ça et sengo. Mais quand c'est la mentité bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Au bandi kaka kolo baloba mingi kapo na bana totika bana na maboko na Nzambe. To bandi ko bondela prière na biso pourquoi prière au bien-aimé ko négliger en côté kotika en côté. To bandi ko komisa Nzambe bien-aimé joie position malin. Alléluia. Toujours ya ko bondela mais la prière ça s'apprend bien-aimé dans le Seigneur. La prière efficace et bandakana attitude odiosa nango. La prière efficace et talaka position ni ozaliko kozua liboso ya prière. Bien-aimé dans le Seigneur, yango de paix sans Nzambe respect na tango ya boye ete okanga ba téléphone na yo okanga nyonso eta et comme un temps spécial et kaka pona Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, tozo sa lango na zo contrôler heure était dépassé 30 minutes, c'était moins de 30 minutes. To si prière na biso peut-être ezali tango ya koke de kolala. Bien-aimé dans le Seigneur, to va dire adorer Nzambe, banda ko adorer Nzambe, zabo ya bateli biso, banda tongoti na tango o zamba bateli biso na bana oyo to ko bondela pona bango na poko lelo, mais zambo oyo bateli biso tikete to komisa ye, komisa Nzambe. Même vous les enfants, adorez Dieu, adore Dieu. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, là où tu es, bien-aimé, ouvre ta bouche, commence à adorer Dieu. Merci Seigneur parce que tu as protégé mes enfants. Merci Seigneur parce que tu m'as protégé. Merci Seigneur parce que tu es avec nous ce soir. Merci Seigneur notre Dieu parce que nous nous sommes présentés devant toi ce soir. Merci oh mon Dieu. Tozo pambulaye na pokwa lelo. Tozo pambulaye na pokwa lelo. Alléluia pokwa madame Nzamba pesi biso. Alléluia tozo kumisaye. Alléluia Nzamba o mo bateli malam. Soki a bateli te mo batela ko batela se pamba. Alléluia soki a bateli biso bana oite. Alléluia. Nani mususu ko batela biso bana. Ebele biso ba bungisa bana bango. Me yo zana bana na yo ndeko nanga komisa Nzambe pete okoma tata mabota, okoma mama mabota, komisa Nzambe oyo ndeko nanga atakuke. Ozana difficulté ya ko bota. Tosi to bonde de sala na kondima ete oko bota pe lokola biso. Alléluia. Komisa Nzambe na pokwa lelo. Nzambe oyo abateli biso. Nzambe oyo ali kolongola biso na bombo ali kolongola biso na mulili pete tokoma bana na Nzambe. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Tozo komisa ye na pokwa lelo. Est-ce que tu es là mon frère? Est-ce que tu es là ma soeur pour adorer notre Dieu? Nzambe oyo akomisa biso ba parents. Alléluia. Nzambe oyo akomisa yo ke oza tata ya bana boy, ozali mama ya bana boy. Alléluia. Komisa ye bien-aimé dans le Seigneur. Azamalam alongo de biso na bombo alongo de biso. Alléluia. Nanzela ya molili aya kokotsa biso na lumière na ye. Tozo komisa ye na pokwa lelo. Tozo pambola ye mo bateli malam. Nzambe ya bikamwa, Nzambe ya bomoi nanga na pamboli yo na pokwa lelo. Alléluia. Na libondeli ya pokwa. Alléluia. Libondeli. Alléluia. Ndeko nanga ko nimba te ko lala te. Tango oyo ezali tango ya ko lala te. To ezali tango ya te préparer terrain. Alléluia. Pete to lala malam. Pete ko lala baki ete moko te akoya ko troubler sommeil na bino. Yango tozo komisa ye. Tozo komisa ye. Ne sois pas distrait. Ko landa fatigue ya musala te. Alléluia. Telema fukama banda ko tambula ta ko tambula. Simba mosi na yo. Simba bana na yo. Alléluia. Unité bien-aimé dans le Seigneur. Unité katina mabota. Unité katina mabota. Tozo belela yo papa. Na pokwa lelo. Alléluia. Tozo élever kombo na Yesu na banda ko na biso na pokwa lelo. Na bisika o vandiwana ndeko nanga élever le nom de Jésus. Ko bandana na mitema na biso. Alléluia. Est-ce que ko ko bana pokwa lelo Seigneur, je te donne mon cœur. Seigneur na pesio motema nanga. Na pesio mitema ban. Peut-être bana oyo bazana na âge mokote ya ke bazwa décision bango moko. Alléluia. Bazali sous tutelle na biso. Bien-aimé dans le Seigneur. Tozoti kapé mitema bana na biso. Ezala bana yo bazami kolo bazaya yo. Alléluia. Il est écrit que croire au Seigneur Jésus,
tu seras sauvé, toi et ta famille. Alléluia, famille na yo, yango de bana na yo. Alléluia, tozo bondela, natiki mitema, ya bana na ngai na maboko na yo. Papa yo de uzwa yango. Alléluia, bien-aimé ton le Seigneur. Tozo tombola kombo na Yesu, na mitema bana, na mitema na biso, na bandako na biso, na ba couple na biso, na ba foyer na biso. Alléluia, tozo ko élever le nom de Jésus. Que Jésus avanda kati na biso, Yesu avanda kati na bandako, yango de tokomona changement, okomona changement ya bana. Alléluia, soki Yesu avandi kati na mwana, okomona ete mwana na okoma mwana kimia, akovanda, akobanda ko bima bima susu te, aozala susu mobulu te, loboko na Nzambe kosimba et tozo tombola Yesu, na poko alléluia, tomboli Yesu, na poko alléluia. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Ça et puis ton badi ko senga man ensemble likolo na biso likolo bana o toza ba gérant bien-aimé dans le Seigneur. Le Seigneur était ton investir mingi na bana o na lo sambo zuat katangu mingi da kombo de la pona bana. Seigneur, pardonne-nous. Nous sommes tous ton peuple. Nous sommes les troupeaux de ton pâturage. Nous sommes tous l'ouvrage de tes mains. C'est toi qui nous as créés, Seigneur. Pardonne, Seigneur, notre Dieu. Si tu gardais les souvenirs des iniquités, ô Seigneur éternel, qui pourrait subsister? Mais le pardon se trouve auprès de toi afin qu'on te craigne. Seigneur, pardonne. Il est écrit que si nous confessons nos péchés, bien-aimé dans le Seigneur, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous pardonner. Alléluia. Seigneur, limbisa, non soneba qui commona, non soneba qui kokanisa. Yangonazali komema toutes pensées négatives, toutes pensées méchantes à l'obéissance de Christ. Papa, grâce na yo, miséricorde na yo, likolo nanga. Alléluia, na pourquoi alléluia, na pourquoi alléluia. L'ensemble ya pourquoi, bien-aimé dans le Seigneur. L'ensemble ya mambota, le Seigneur veut restructurer de famille. Alléluia, alléluia, Zambalinga restaurer ma famille. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia, mawana Nzambe likolo ya famille na yo, bien-aimé dans le Seigneur. Non seulement na bana, mais Seigneur, bondela pona mobali na yo, pona mwasi na yo, mawana Nzambe za likolo na biso, na pokwa lelo, to trouver grâce, na miso na Nzambe, na pokwa lelo, pe mabota na biso, nos familles biologiques, tozali kosenga, ete bango pe ba trouver grâce, na miso na Nzambe, na pokwa lelo. Est-ce que vous avez pona kobondela, bien-aimé dans le Seigneur, donc les aïeux, le semble à pourquoi, to bandi kobele la makila na Yesu et couvrir, ndako ango zo vanda na bana, ezala couverte na makila na Yesu, banda mambetu na bango, ezala couverte na makila na Yesu, mbetu na yo, ezala couverte na makila na Yesu. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Tobele li makila na Yesu na porte ya ndako, na mambilo ko nyonso akolia, na maya komela. Bien-aimé dans le Seigneur, bilamba, tozosopa makila na Yesu. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia, na toilette na yo, na cave. Alléluia, na bâtiment na bino wana. Alléluia, bele la makila na Yesu, na balabala na bino. Hapa na bele makila, na balabala o, na quartier o, makila na Yesu telema, makila na Yesu telema, na pongi na ngatozo projet ba pongi na biso, na makila na Yesu, projet pongi ya bana, na makila na Yesu, to bandi déjà combo de la pola bana. Alléluia, na butu ya lelo, bien-aimé dans le Seigneur, banda ko projet pongi ya bana na yo, baya ko initier yo, bana te na se ya pongi au nom de Jésus, makila na Yesu, et couvrir bango. Alléluia, na zo couvrir bana nanga, na makila na Yesu, banda ko couvrir bana na yo, na makila na Yesu, mungu na mona bango te, mungu na initier bango te, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. L'ensemble ya poko ese bandi, ya ko bon de la pona bana, les lotos au bon de la pona bana. Alléluia, makila na Yesu, effacer nyonso, oyo ba yeba ki ko accumuler na ba entendement na bango, na ba dessin animé, oyo nyonso basali ko mona. Alléluia, na ba internet, na ba Facebook. Alléluia, na nyonso basali ko accumuler, tozali ko belela puissance ya makila, effacer nyonso na mémoire na bango de Jésus, na mémoire ya bana, tozali ko effacer, oyo nyonso mungu na yeba ki déjà kotia. Alléluia, asache déjà bilembo na ye, wete bana oyo soki kaka ba mekisi kindoki, akozala mupaya te, soki ba mekisi occultisme, akozala mupaya te, akomona yango zomona bana bakomi ke bazolinga ba dessin wana tozobondela na kombo na Yesu, na maloba na biso
bana na biso bayina ba dessin wana et comme dégoût pour la bango ba sepela nango atamukete yango tozo bondela tozo senga dégoût na nyonso ba image nyonso à caractère satanique diabolique tozali démoniaque tozali ko senga ete molimo santo atelema asala dégoût katina bana ba banda ko détester yango au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Tous bandits ko pikola ba semence nyonso o nyonso ezali déjà katina bana tozo pikola sa semence nyonso ya mabe o ezali déjà katina bana bien-aimé dans le Seigneur ata kozana bana tena pourquoi lelo bien-aimé dans le Seigneur banda ko bondela pona ko préparer bana oyo ko ya ko bota. Alléluia. Na pourquoi lelo alléluia ba semence nyonso o mungula ibaki déjà ko semer katina bana ete pete ba koma ko dégoûter makambo nzambe pete ba koma ko dégoûter ba parents. Alléluia ba semence nyonso ya mabe pikola yango na pourquoi lelo pikola semence wana na kombo na Yesu Masia semence nini o bacha bana na yo ya têtu. Alléluia. Ya impudicité semence nini o basi bacha bana. Alléluia. Ya drogue. Alléluia. Ya alcool ezali ya ni pikola yango tozo pikola ba semence o nyonso na kombo na Yesu Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur na pourquoi lelo tokoye ba ko dédier bana na biso et pas ensemble et banda lelo banda pourquoi lelo nekola ngai bondela ete na dédié na kabi bana na ngai et pas na yo Seigneur mungu na toucher bango te ba comme propriété privée na yo ba comme patrimoine na yo bana na ngai Seigneur ba comme patrimoine na yo bana na ngai papa ba comme propriété privée na yo au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Bana na ngai Seigneur ba yo kakayo Seigneur fongola bango matoi ba yo kakayo banda bo mwana boy ba yo kakayo Seigneur notre Dieu ba yo ka satana te Seigneur boucher bango na matoi na bango na koyoka satana ba yo ka satana te ba yo ka démon te ba yo ka miyu mabete au nom puissant de Jésus. Yo Dieu soit contrôle na bango to dédié bana na biso epai na nzambe to kabi bango epai na nzambe Seigneur bana na ngai basala ya yo Seigneur ba koma ba serviteur na yo ba koma ba disciple na yo ba koma Seigneur notre Dieu ko salela yo ba yo kayo. Alléluia. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Bien-aimé tozo bondela tozo bengana ma démon nyonso basali ko manipuler bana au nom puissant de Jésus. Démon mon côté tu n'as aucun pouvoir sur mes enfants na kombo la Yesu na bengani tozo bengana bango ba démon nyonso basala na pouvoir mon côté likolo bana. Alléluia. Au nom de Jésus ezala na kelasi ezala na ndako ezala wapi démon mon côté azana pouvoir likolo bana. Alléluia. Tozo belela makila na Yesu epetela bango epurifier bango bana na biso batambula na elembo ya makila na bana elembo ya makila pe tozo melisa bana oyo makila oyo nyonso balia bamela ya mabe ebima na pokwa lelo au nom de Jésus-Christ oyo nyonso bana balia bamela ya mabe ebima au nom de Jésus ebima na kombo na Yesu. Alléluia. Bana nanga alléluia. Soyez purifiés par le sang de Jésus. Alléluia. Makila na Yesu est purifié bana makila na Yesu est sanctifié bango au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Bazali bana na biso yango de yo de bondela de kolanga oyo de to bandi yango de fongo la prière oyo et ba ko investir ko soit tangulai yango bondela pona bana bien-aimé dans le Seigneur. Banzela nyonso ya mabe tozo kanga banzela nyonso ya mabe zela ya occultisme bana biso bamona ngote banzela ya sorcellerie bana biso bamona ngote zela ya drogue bana biso bamona ngote zela ya bitumba bana biso zela nyonso ezali ya mabe zela ya baninga mabe tozo kanga yango ete bana biso bamona zela wana ya mabe te tozo bodela na kombo na Yesu anzela nyonso ya mabe papa nzela ya occultisme nazali ko kanga yango pona bana nanga. Alléluia. Zela ya sorcellerie nazali ko kangango pona bana nanga. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Ensemble bien-aimé dans le Seigneur. Zela nyonso ya mubulu zela nyonso ya bitumba zela nyonso ya ba camarade mabe na kangi yango pona bana nanga. Zela nyonso ya kolata ba boucle d'oreille ya kokanga ba sudi soki ndegele tozo kanga yango bana biso ba sentir yango te au nom de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur.
ezali prière tozito ofongoli yango yo de continuer dans ma prière personnelle kosela mante lisusu te mpona bana me banda nde kobondela mpona bango bien aimé tobandi nde kopambola bana oyo ete bazala mitu bana na ngai bazala mutu bazala mokila te bana na ngai bakende liboso bana na ngai bazala mayele bazala bazoba te au nom de Jésus-Christ bana na ngai je déclare l'excellence pour mes enfants bana na ngai bakende na basport na bango tina professionnalisme bana na ngai bakende Seigneur na baklasse na bango tina université au nom de Jésus bana mayele epesame la bango mayele epesame la bango au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus alléluia ennemi tozo briser c'est que lien ya famille lien ya makila elanda bana na biso te esuka kaka place esuka eliwana lien ya makila tozo briser yango na bana lien ya hérédité na briser yango ta parole n'est-elle pas comme un marteau qui brise le roc na briser lien ya hérédité na briser lien alléluia lien ya makila alléluia makila mabe alléluia elanda bana na ngai te au nom puissant de Jésus bango babanda génération ya sika babanda génération ya sika alléluia ba malédiction yo sa famille na briser yango elanda bango te alléluia ba mabala mabe elanda bango te Seigneur alléluia misala nyonso ya mabe elanda bango te na briser yango au nom puissant de Jésus alléluia bien-aimé dans le Seigneur ezali prière ya pourquoi olobaki ete tobanda kozwa ntango molalité mais ntango tosi tozwi yo nde continuer kobondela ete obondela ntango nyonso mpona bana alléluia au nom de Jésus bien-aimé tobandi kotika butu na biso na maboko na Nzambe peut-être tokomi na suka ya prière ya pourquoi lelo tokomi na suka alléluia banda kotika butu na yo na maboko na Nzambe alléluia Seigneur notre Dieu au sécuriser ba demeure na biso na butu na lelo au sécuriser vie ya moko na moko bataki nyonso ya monde éternel na butu na lelo ezala ya bana na biso ezala ya ba biso ba parents Seigneur notre Dieu yonde kota bitumbana o bundela biso o longisa biso pete o jali Nzambe alléluia mosusu a jalite papa o biso tokoko talela alléluia kaka yo Nzambe tata butu o Nzambe yote motoloba keno moko te akoya ko troubler pongi na biso tikete moko te a troubler pongi na biso ezala doux et agréable Seigneur Dieu puissant abatola la télé ko la paix pagan apa kita na profond sommeil na biso apa lobele biso révéler biso des choses cachées des choses qu'on ne connaissait pas révèle-nous Seigneur de grandes choses pete ujali Nzambe alléluia Nzambe tata tanto ko la mukana tongo la makasi toko zanga te ko kumisa susu kombo na yo alléluia bien-aimé dans le Seigneur nous voici arrivés à la fin de la prière de ce soir. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce en abondance. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers vous et qu'il vous donne la paix, qu'il vous donne la joie de vivre. Alléluia, qu'il protège tes enfants. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamez, acclamez. Les enfants, acclamez, acclamez, acclamez. Acclamons-nous, acclamons, acclamons, acclamons au nom de Jésus-Christ. Alléluia. To pamboli Nzambe. Alléluia. Papa, bien-aimé dans le Seigneur, Sokinano, au s'abonner, au s'abonner na yo. Mais tinga susu, senga susu ami na yo na Facebook. Tindela bango ba lien afin que ba pe ko s'abonner, afin que ma bote belé et ensemble toya ko bondela. Et munguna avant de sous-souter katina bombe na biso. Partagez, partagez, partagez. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Tanto komi wana, tokomi mukolo la lobi susu na prière ya pourquoi. Alléluia. Na kombo na Yesu. Amen, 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 amen.